Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso, tobatela yango, bandeko. Mboka oyo etika bakoko, motema ya Afrika. Mbote mingi na bino baye bomesani kopesa bongo Vom Television confiance. Oyo ezali bongo etando ya yambo oyo kaka na ntina moko ya kolamusa bongo bayindo na kati ya pongi mpe kokumbela bayindo mai oyo ekosala ete bakoka bo kozonga bakonzi ya mabele na bango. Mpo na nini te bakonzi ya mokili na bango? Tolobaka bino ntango nyonso lisese moko elobamaka: soki olingi obombela moto moyindo likambo, tiela ye bongo na kati ya mokanda. Kasi biso ya bino mosali Tata Ntsumbu Maimona na nzela émission Mikanda ya Boyebi, tolobalaka bino ntango nyonso maye maso oyo babombela moto moyindo na kati ya mokanda, biso ya bino mosali tokoya bongo kolimbolela bino yango. Solo, moto nini babombelaki likambo na kati ya mokanda? Ezali moto moyindo oyo babungisaki nzela, moto moyindo oyo azangaki bongo conscience. Tolobaka na bino mpe ntango nyonso, boyebi ezali motuya makasi na kati ya bomoi na moto. Moboti oyo atikeli mwana makoki, moboti oyo atikeli mwana mituka, moboti oyo atikeli mwana mapango, kasi soki atikeli mwana boyebi te, ezali bongo nkokoso. Elingi koloba ete mwana wana akotelenganaka mpe akozanga bongo makoki ya kotambusa biloko oyo moboti atikeli ye. Kasi moboti oyo atikeli mwana na ye boyebi, elingi koloba ete mwana wana, ntango nyonso nkokoso ekose présenter liboso na ye, akozala bongo na makoki ya kopesa bongo biyano oyo elongobani. Tala ntina oyo Fumuki Mbangu, ntango amonaki ete bayindo bazangi boyebi, nde alakaki biso na eleko oyo ya minei akotindela biso longi na ntina ya kopesa biso boyebi. Mpo na nini boyebi? Mpo amonaki ete bayindo babandaki kokoka te kozwa biyano na maye manso bazali bongo kotungisa bango, nde alakaki akotindela biso longi mpo apesa biso boyebi oyo ekosala ete tozonga bongo bakonzi ya mabele na biso mpe tokoka bo kozwa biyano na maye manso oyo ekokomela biso. Lelo, soki bosali constat na mabele nyonso ya Afrika, solo tozokoka te kozwa biyano na bakokoso ezali kotungisa biso. Nzala, il faut biloko ewuta libanda. Bilamba, il faut ewuta libanda. Mituka, il faut ewuta libanda. Badirigeant politique balingi bazwa mikano kaka, il faut libanda. Tobandi mpo na nini biyano ezali koya te? Mpo tozali na boyebi te. Tala ntina oyo Vam Télévision ebandi koyela bino émission kitoko Mikanda bya Boyebi, mpo ekumbela biso boyebi oyo ekopesa biso makoki tokoka bokozwa biyano na maye manso oyo ekokumba, oyo ekokóma na kati ya bomoi na biso. Bandeko, tozongisi matondo ya mingi na bino baye oyo ntango nyonso bomonaka Mikanda ya Boyebi, bobosanaka manso, bozwi batélécommande na bino, botie bongo mopanzi, mpe baye oyo bozali kokoba ntango nyonso kolandaka Vam Télévision na manaka nango nyonso ya bokeseni. Tozongisi matondo na bino baye bokomelaki biso kolandela émission oyo towuti kosala mbala eleki, oyo tolobelaki Ngai Elenge 1. Bino baye bokomelaki biso, bino baye bobengaki, en tout cas tozongisi matondo mingi epai na bino. Mais souci na biso Tata Ntsumbu ezalaka bosuka kaka te na kotalaka émission Mikanda ya Boyebi na télévision, mais souci na biso ezalaka na baadresse oyo topesaka bino, avenue Ngiringiri numéro 50 A na direction Shaba Gambela. Bopusana kuna, bosomba mikanda. Mikanda oyo bokosomba ezala kaka te botanga bosukisa, mais botanga, bocomprendre likanisi ya mokomi mokanda ezali nini, mpo biso na bino tokóma na même likanisi, na même boyebi, mpo tokoka bokocontribuer na kati ya tombwana ya mabele na biso Afrika, mpo na nini te ya mboka na biso RDC Congo. Tozongisi matondo ya mingi vraiment ya bino banso oyo bozali kokoba na kopesa biso confiance na kati ya émission Mikanda ya Boyebi. Tolakaki bino mbala eleki ete tokoyela bino Ngai Elenge 2. Mpo na nini Ngai Elenge 2? Mpo na nini tozali kaka koinsister na kati ya buku oyo Ngai Elenge? Tobandi, balobaka ntango nyonso, elobamaka mingi na minoko ya bato: jeunesse nde espoir ya ekolo, jeunesse nde espoir ya continent, jeunesse nde espoir ya mokili. Pamba te eleko ya kibolenge ezali eleko oyo moto azali na bokasi, eleko oyo moto azali na makila ya moto, oyo azali na bacapacité ya kosala likambo nyonso oyo ekose présenter liboso na ye. Ndenge tolobaki na Ngai Elenge 1, soki ozwi koko oyo akokisi déjà to paka oyo akokisi 80 ans, olobi na ye amata nzete ya kokoti to nzete ya mbila, akozala na nkokoso. Soki ozwi moto aza na mibu 80, olobi ke asala footing tagisa kobanda rond point Ngaba to IPN, akoka bon kosala yango te. Mais soki ozwi moto azali na mibu 18 to 18 ans to 20 ans, akozala na facilité ya kosala trajectoire wana, même na makolo to na lombango. Mpo na nini? Mpo ye azali na bokasi, mpo ye azali na makila ya moto, oyo energie na ye ezali nanu ya kolongobanaka mpo na kosala mosala nyonso oyo eko se presenter liboso na ye. Solo bilenge, emission oyo vraiment ezali ya bino, pamba te mokomi mokanda akomeli bino bilenge na ntina akoka bon kolongola bino na kati ya boyinga. Mokanda oyo ekomami depuis 2014. Tolobaki na ngai elenge eleki, soki totiraki attention na mokanda oyo nde lelo phénomène tozomona phénomène bombe nde eza te. Soki totiraki attention na mokanda oyo depuis 2014, maye manso tozomona lelo phénomène kuluna ndenge ekomi lisusu makasi nde eza te. Mais mpo na nini? Mpo totiraki attention te na mokanda oyo. Totiraki mingi attention na kocritiquer mokomi mokanda, mais tosalaki te critique na maye oyo azali kokomela biso. Ndenge tolobaki na bino, botala te nani akomi mokanda oyo. Botala te. Mpo soki botali nani akomaki mokanda oyo, bokoloba ah, ye tokotombola ye soki ndenge nini te. Mais botala maye ya motuya oyo akomi na mokanda oyo. Ndenge tolobaki, ministère na biso ya EPST, ministère na biso ya jeunesse, mokanda oyo e concerne mingi bino. Pamba te tranche d'âge nyonso ya bilenge elekelaka epai na bino. Ekozala malamu elenge déjà na partie ya première primaire, deuxième primaire, tia kokende koma bongo na humanité, soki déjà mokanda oyo botieli ye na possession, abandi kotanga yango na tongo, na pokwa, akozala na facilité ya kozala na connaissance oyo ekopermettre ye akoka te koderoute. Pamba te soki atangi ka mokanda oyo, atako akoderoute, mais ekozala ntango mosusu à 10%, 20%, mais pas à 80% to à 100% ndenge tozali bongo komona lelo ezali kosalama na mabele na biso, lelo ezali kosalama na bekolo na biso, ezali soni tina ba quartier, tina ba avenue, tina ba kati ya bandako. Kasi tokokende mingi te kolimbola mokanda oyo eleki, lokola lelo toyei na kati ya ngai elenge de biso na bino ndenge tolobaka ntango nyonso na kati ya mokanda. Ngai elenge de bakomeli biso bolenge bwa ngai bokasi bwa mboka. Mokomi mokanda Mfumu Kusu Kia Nzala Pana na Angola, ndenge tolobaka bino ntango nyonso, ebele ya bato bazokoma mikanda ntango mosusu mpo akumisa États-Unis, ntango mosusu mpo akumisa France, ntango mosusu mpo akumisa Allemagne, ntango mosusu mpo akumisa Chine. Mais okomona mokanda ya bongo bateki yango mpe esika moko oyo bato baye soi-disant bato ya minene babimisi mpe makoki, basopi mpe ba champagne mpo na kosala ntango mosusu kotombola mokanda wana. Mais mokanda ya lolenge oyo ngai elenge, soki botali mai oyo ezali na kati, moto akomi yango ndenge toloba bino ntango nyonso, asakrifia kaka bomoi na ye na ntina ya kolongola bayindo na pongi mpe kozongisa bayindo bakonzi na kati ya mabele na bango. Na mokanda oyo mokomi mokanda atalisi biso utilité ya kibolenge mpe nini bazali kozela na biso ntango tokokoma bampaka. Ntango nazali elenge, nini bazozela na ngai, mpe ntango nakomi kulutu, nini bakotalela epai na ngai. Lokola mokanda ezali liboso, tolobaka ntango nyonso commentaire ezali ya tata Ntsumbu. Maima ya motuya oyo ekomamaka na kati ya mokanda ezali bongo mokomi mokanda nde akomi yango, ezali bongo Mfumu Nkusu Kiamu Nzala Panda na Angola. Biso na bino na kati ya mokanda. Bakomeli biso boye: bolenge bwa ngai, bokasi bwa mboka. Lolenge tolobaki na mokanda moye moleki ete bilenge ezali bokasi to energie. Nde, bo, nde ebongi na biso bilenge toyeba ete ezali eleko oyo nzoto ezali na bokasi, nzoto ezali molende, mpe bongo koyeba ete ezali eleko ya kosala mosala, ya kolengela lobi na biso to kimobange ya kotonga mboka mpe bomoi na biso. Yango tokomona boye ete kowuta na bomwana ntango tobandi kokola, tokomi na bolenge, makanisi mabongwani, bomoto boyei, mpe bongo kosakana mpe makambo ya mike mike ebandi kobongwana. Kasi toyeba ete ezali eleko ya kokokisa maye tozalaki kokanisa na bomwana oyo ya malamu. Na bomwana tozalaki kokamwa mpe komituna ndenge nini ndeke akendeke likolo, ndenge nini avion epumbuka, epumbwaka, ndenge nini libata adindaka te na mai, ndenge nini bato babotanaka. Moto na moto azalaka kokanisa lolenge ye akozala soki akoli. Mpo na bilenge mibali, basusu bamilobelaka ete, Ntango nakokola, nakozala moto ya mbongo. Na kosomba lopango, na kotonga ndako ya kitoko, na kosomba mituka mpe bongo na bongo, oyo ezali makambo ya kitoko oyo bana mibali balingaka kozala na yango. Bongo mpo na bilenge basi, mingi bazalaki kokanisa mpe koloba boye, Ntango nakokola, nakobala mobali ya mbongo, akozwela ngai, akozwela ngai bana ya misala, bakobanda kokende wenze na motuka, mpe bongo na bongo. Oyo ezali makambo bilenge basi balingaka kozala. Kasi ntango akokola, akomi elenge, makanisi wana ebongwani. Azali kokoka lisusu te kokokisa maye azalaki kokanisa na bomwana. Nini epekisaka bilenge bakokisa maye bazalaki kokanisa na bomwana? Ezali maye bakotiselaki, bakotisela biso awa na bapaya. Ezali bongo maye mazali kobebisa makanisi ya bilenge mpe ezali koyamba bilenge ntango bauti na bomwana mpo na kokota na bolenge. Ntango tokomi na mibu 12, 13, 15, tomoni bafoto roma, bafilme ya bosoto, ya kindumba, ya basi na mibali, ezaleli ya komilulisa mpe kolula biloko, babengi yango tala ngai malamu. Okomi koluka lokumu na kitoko, babetelaka yo maboko ata ozali na eloko te. Nde bongo toluli mingi mosolo, bilamba, bandako, biloko ya kolia, mituka, basapatu mpe biloko mingi oyo eutaka libanda. Mpe bongo tokomi na ezaleli ya kopona misala. Yango wana, na bolenge bwa biso, tomibwaki na mokili ya bilengi mpe ya lolendo. Bilenge bakoti na bomoi ya bilengi mpe ya lolendo, kobeba ya bolenge. Mpo na bilengi ya nzoto, bilenge bakomi kokomisa nzoto eloko ya kosakana na kibomwasi lokola mpe na kimobali. Nzoto ekomi eloko ya kindumba. Nde wana kolata ekozala lisusu te ya kozipa nzoto, kasi ekomi ya kosalela lolendo mpe ya kindumba. Nde ekotinda bino na kolinga mingi kozala moto ya ba-bar, ba-hotel, ba-masano ya molangwa ya masanga, ya bangi mpe bongo na bongo. Nzoto ekomi eloko ya kosakanela, ya kosalela na yango ekobo pamba pamba. Na kati ya koluka lokumu, basusu soki bazali na ndako ya mabe, bakei koluka oyo ya bandeko na bango mpo ete bavandaka kuna, na esika bandima oyo ya bango ata soki ezali ya manzanza to ya mabele mpe basala makasi ya kobongisa yango. Mpo na basusu, soki auti na mikili ya poto mpe ayei awa, akolinga lisusu te kovanda epai na bango mpo ezali mabe, kasi akolinga kaka kovandela na ba flats, ba hotels to mpe kofutela ndako epai mosusu mpo ete amonana moto ya lokumu mpe ya makoki. Kasi epai na bango, atiki ezala na yango mabe. Basusu baboyi commune na bango mpo ezali mabulu, bazali kowela ba commune mosusu mpo ete bamonana bato ya kilo ndenge bazali kokanisa. Nde bongo bolenge bokomi ya kwiti, ya mabina, ya kolata, ya kolia, kolula mpe komilulisa, ya kokende koluka misala mpo azwa lifuti mpe ayeba kolata mpo ete balula ye na basi to mibali, mpo asomba sapato to motuka. Soki esika ya kozwa mosala ezali te, bilenge basusu bakotaka na ezaleli ya kobuka lokuta to ya koyiba kaka mpo ete azwa mosolo ya komela to komelisa bato masanga. Bilenge basi bakosala kindumba kaka mpo ete bazwa mbongo ya kolata mpe ya kosomba ba produits oyo etelisaka, nyonso wana kaka mpo balula bango. Basusu mpo ete amonana moto ya molende to oyo alongola soni to mpe yanke, esengeli kaka alangwa masanga to bangi. Nde wana bilenge ebele bazali kondima te ete bakoli mpe bazali na mpasi mpo ete bayeba kobongisa makanisi na bango mpo na bomoi na bango. Bazali kokanisa ete ezaleli oyo bazali kolanda ya koloba ete bazali kosala vie wana nde nzela elongobani. Nzokande, ebongi batala etamboleli ya baye balekaki liboso mpo ete ekoki kosunga mpe koteya bango lelo oyo. Kasi ekosunga mpe koteya bango lolenge kani? Ekosunga bango na kotala batata mpe bamama to bampaka ya lelo lolenge basukeli, pamba te bango wana bazalaki bilenge ya lobi eleki, mpo ete maye manso tozali komona na bilenge lelo, yango mpe kaka ezalaki na bango. Mokomi mokanda akomi ete kibolenge ezali eleko oyo tozali na bokasi to na energie. Toyeba ete ezali eleko oyo esengeli tozala bongo na molende mpo na kosala bongo mosala. Lelo bilenge bakomi bagoyigoyi. Lelo biso bilenge tomipesi mingi na kati ya masano, tomipesi mingi na kati ya bilengi, tomipesi mingi na bomoi ya levire. Tobanzi soki lelo bosali constat, bobima na baveni na ntongo, okokuta majorité ya bilenge na se ya baparasoleil bazobeta masano wana ya baparis sportif, mpo ayebi ke soki nabeti lisano wana nakoganye 100 000, nakoganye 200 000, nakoganye 50 000. Na pokwa na yango nasokoli ketch na ngai, ngai wana nake ovanda na terrasse to na bar, natondisa babouteille na mesa. Me bilenge esika oyo bakanisaka ete lokola nazali nano na bokasi, mpo na nini te nakita ata na kalamu na biso, nabimisaka zelo, nsima na yango nazwa mwa makoki, nasala mwa eloko moko songoli bando koti na ngai makoki, lobi nabomba mwa makoki na ngai quelque part mpo nakoka bo kosala mai ya motuya oyo ekobongisa lobi na ngai. Me te, soki otali mpe esika bazali kobetela baparis sportif yango, surtout na biloko na bango batelemisaka wana, okokuta kaka batie mpe bililingi ya banengwa oyo bazali à moitié ni. Lelo majorité ya bilenge, esika oyo toyeba ke kibolenge ezali eleko ya bokasi, eleko oyo esengeli nalongwa na kati ya distraction, nakota na kati ya mosala. Me biso bilenge ya lelo tomipesi mingi na distraction. Solo bandeko balandi, mokomi mokanda akomi ezali eleko oyo esengeli nalengela kimobange na ngai. Lelo ozali elenge, oza na mibu 17, mibu 20, 30, bokoki kosangisa mbongo na bakamarade, boke na coin, bosombi eloko, bolie. Me nandimi te soki okokisi mibu 80, mibu 90, mibu 70, okosala kaka meme ezaleli. Ekomaka na ntango moko, soki mibu epusani, ekomi soni mpo kosala moko likambo moko songolo. Me mpo tozala elenge, tozala kulutu moko to mpaka moko ya motuya na kati ya ekolo, esengeli ntango tozali na, na kibolenge toyeba koconcentre baenergie na biso mpo toyeba bongo kobongisa bomoi na biso ya mokolo mwa lelo, mpo na nini te lobi na biso. Bandeko balandi, ndenge toyebisaki bino, commentaire ezali ya tata Ntsumbu, me maye ekomami na kati ya mokanda ezali bongo ya mokomi mokanda Fumukusu Kia Nzala Pana na Ngola. Ntango tozalaki bana mike, okomona na mwa kupe na yo ya moke, ozwi bile bakibutu, baje, basilikoti, bakede, balibere esalemi nani abeti yango na etumbu. Biso nyonso tobanda kosala masano wana. Me ntango tobandi kokola, okomonake makambo wana ya mikie ebandi bongo kolongwa malembe malembe. Ya solo, mokomi mokanda, tala esika azali kotalisa biso, ezali biloko oyo ya mike mike, ntango mosusu totiraka attention nango te. Me mokomi mokanda azali kolakisa biso kowuta na biso na bomwana, kokola na biso na etape na biso ya bolenge, ti tokende bon kokóma na kibompaka. Tofongola vraiment surtout makanisi na biso. Eme bino mpe bampaka to bino bakulutu, émission oyo mpe concerne bino, pamba te baye oyo baza pembeni na bino, bino mpe baboti bozali. Mokanda oyo Ngai Elenge, tolobaki na Ngai Elenge 1, bosomba yango. Esika mwana avanda, akota na Facebook, WhatsApp, ntango mosusu akende oluka ma ezangi ntina, azwi Ngai Elenge na ye na coin, avandi, azotanga yango mpo econtribue un plus na kati ya bomoi na ye. Tobandi ntango tozalaki bana mike, tozalaki komituna mwa mingi mituna. Mokomi mokanda akomi awa, omoni avion likolo, obi ah, Me ndenge nini eloko ya monene boye ezotambola likolo epumbukaka? Ndenge nini libata likolo ya mai adindaka te? Lolenge kani bato babotanaka? Tobanzi baye baza na bana ya mike pene na bango mituna wana mpe batunaka yango. Mpe moko na moko oyo bozali kolanda biso na nzela ya etando ike, bino moko mpe boyebi mituna nini bomitunaka. Ebele ya bato bamitunaki. Tobanda tozalaki bilenge, bana mike, olobi ah, nga ntango nakokola ndako na ngai ekozala ya 4 niveau. Ah, nga ntango nakokola nakozala na motuka na ngai. Wana nauti mosala nazoya na motuka na ngai. Biso mpe bilenge mibali tobandaki koloba yango. Tobanda tobetaka masolo bana mike, bo mikosala constant esika bana mike bazali, bopusa mwa moke litoi pembeni na bango, bokoyoka kaka ah, ngai nakozala na mbongo eh. Ah, ngai nakozala na ba dépôt pharmaceutique na ngai. Ah, ngai nakozala na ba stade na ngai. Ah, ngai nakozala na ba ferme na ngai. Ah, ngai nakozala na ba bilanga na ngai minene. Ntango tozalaki bana mike, tobandaki koloba maye manso wana, surtout bana mibali. Ah, ngai nakozala na motuka na wana sikoyo nauti mosala, nauti kotala ba bilanga na ngai, ba ferme na ngai, naozonga na motuka. Ezali masolo oyo ntango tozalaki bana mike, tobandaki bongo kobeta, surtout bana mibali. Mpo na bilenge basi, bango balobi ke bongo mpo na bilenge basi mingi bazalaki kokanisa mpe koloba boye: ntango nakokola, nakobala mobali ya mbongo, akozwela ngai bana ya misala, nakobanda kokende wenze na motuka, mpe bongo na bongo. Oyo ezali makambo bilenge basi balingaka kozala. Okomona bilenge ya basi mpe bango mpe kobeta masolo ete na bango: ah, nga mobali na nga fo azala na mbongo wana, sikoyo na mati na motuka ya kitoko, baketika nga na wenze, bana misala baosokolela nga bilamba, bazokombola, baobongisa. Moto na moto azalaki na makanisi na ye. Ntango tozalaki bana mike, tobandaki bongo kokanisa lolenge kaka mokomi mokanda azali kokumba biso mpo tokoka bokososola elenge ntina na ye ezali nini, mpe contribution na ye ezali nini, mpe maye nini mazali kosala mpo lelo bilenge ya Afrika bazanga bongo ntina na kati ya mabele na bango. Bandeko balandi, mokomi mokanda alakisi biso nanu ntango towuti na bomwana, bamakanisi nyonso ya malamu oyo tokanisaka: nakozala na motuka, nakozala na baferme na ngai, nakozala na babilanga na ngai, nakozala na nyonso ya malamu oyo ekosunga ngai ntango nakokóma mokolo, namona na moto ya malonga, nakozala na mobali ya mbongo, nakozala na bana ya misala. Wana ezali makanisi nyonso oyo towutaka nango na bomwana. Me ntango sikoyo tokómi na eleko oyo esengeli tomonisa to tomaterialize mai tozali kokanisa na bomwana, mokomi mokanda akomi tokutani na nkokoso, obstacle. Obstacle yango ezali nini? Ezali mai oyo bapaya bayelaki biso. Ndenge toyuti kolimbola awa, soki bosali constat, bokende esika babetaka baparis sportif, bokokuta na baje na bango, surtout batelemisaka wana, okomona batie bilenge ya banengwa baza bolumbu. Siko moto ekobeta lisano wana atelemi, azali komona eloko wana, soki aganye makoki, okomona likanisi na ye kaka ya liboso ekokende na masanga to mpe na basi. Tobanzi mokomi mokanda asala mpe baemission mwa mingi. Soki botali mingi na bakartier esika tovandi, na bakomine esika tovandi, okomona oyo ezali mingi ezali baboite, bahotel, babar, mais babanke oyo ezali na ntina ya koassiste bilenge mpo na développement na bango, tondimi te ezali. Baémission oyo ezali koleka na baetando ike mpo na kolamusa makanisi ya bilenge, na ndimi te ezali, soki te Vovam Télévision. Donc bapaya ntango bayaki, basali makasi bakoka bongo kotia obstacle moko ya makasi oyo ekosala ete ntango tozali kowuta na bomwana, tokomi kaka na kibolenge, barécupérer situation, mpo bayebi ke kibolenge ezali étape oyo bato babimisaka énergie mpo na tombwana ya mokili to ya mabele na bango. Batie bafoto oyo ezali kolakisa kaka bolumbu ya basi, bafilme ya bosoto. Lelo totala na baetando ike, okomona ba moins 18 ans, batia yango na 13 heures, na 7 heures, moins 18 ans, moins 12 ans, moins 15 ans. Mais baboti bakei misala, bana batikali bango na bango na ndako. Ntango mosusu mpe yaya aza na 15 ans, mais botie film ya moins 18 ans. Siko nani akopekisa mwana wana atala yango te? Ntango mwana wana atali film oyo ezali ya moins 18 ans, mai oyo ya moni akoluka amaterialize yango. Yango lelo tokomona meme na biteyelo oyo bana bazali kotanga, okomona mwana aza nano na eteyelo ya se, mais lokola atalaki filme wana oyo ezali kokumba na mayo wana, lelo bilenge bazali kosala ba pratique nyonso wana ya mabe meme na kati ya biteyelo. Ba image na tozomona ba image na ba réseaux sociaux. Totala esika bilenge, esika to concentrer ba énergie na biso, mais tokei mingi na mokili ya komilulisa. Mpe na bilenge mosusu baza ba courageux lelo, bazokende mpe koteka, balongoli soni. Mais soki asali mosala, azwi makoki, finalité eza nini? Okomona anyokami ndakisa mpona kokumba biloko na motu, anyokami ndakisa mpona kokumba pusu, mais nsima ya kozwa 50 $ to 100 $, akesomba nyonso telefone. Mosusu akesomba bilamba mpo amonana ke ye alataka, balula ye. Ndenge mokomi mokanda akomi awa, tokoti na mokili ya komilulisa, na mokili ya bilengi mpe ya lolendo. Lelo biso bilenge tokomi na lolendo. Ah, yo elamba olati eza baba, ezoloba te. Ngai nalati elamba ezoloba koma. Ingeta, tokoti na kati ya mokili wana. Me boni boni moto anyokwami na mosala ya pasi ya kokumba biloko na motu, ya kotambusa ndunda, ya kotambusa mai, me nsima makoki oyo nyonso amoneli pasi, esika kanisa nabongola ata mombongo oyo ekosunga nga lobi, me akoti mingi na mokili ya bilengi. Bandeko balandi, mokomi mokanda azali na susi ya makasi mpo na bilenge. Ndenge tolobi, commentaire ezali ya Tata Ntsumbu, me maye makomami awa ezali ya mokomi mokanda Fumukusu Kia Nzala Pana na Ngola. Ndenge toyebisaki bino ete Vuvamu Television ezali kaka etando ya bolamusi bongo bayindo na pongi. Ezali kokumbela biso bayindo boyebi oyo ekosala ete tozala utile na kati ya mokili na biso. Bandeko balandi, lelo biso bilenge nzoto ekomi lokola bale, ndenge ezalaka babeti emati, babeti ekiti, ekende gauche, ekende droite, ekita na se, emata likolo. Nzoto na biso mibali mpe nzoto na biso basi ekomi esakanelo na kati ya kibondumba. Nde wana elateli na biso mibali mpe elateli na biso basi eza lisusu ya malonga te. Tobandi bakoko na biso yambo mopaya ya na mabele na biso, bakoko na biso bazipikaki nzoto. Me lelo, lelo nayebisi bino, soki oza moto ya soni, obandaka kobeta mabaku na nzela, mpo ntango okoluka ozipika misu boye, okomona nzela te, omona obeti libaku, okwei na kati ya caniveau to na terrasse, mpo bolumbu na bolumbu na banzela nyonso ozali kotambola. Bilenge bakupe na bango ya se libanda, tolo ya bilenge libanda, mitolo ya bilenge libanda, ya basi mpe mibali. Okomona elenge mobali alati pantalon, alati mpe na mokamba to na ceinture, mais sika avandisa yango normal na loketo, akitisi yango ntina se kupe ya se nyonso ezali komonana. Elenge azali kodenda ngai elenge. Elenge mwasi okomona ke tolo nyonso abimisi yango libanda, kupe nyonso ya se abimisi yango libanda. Lelo bakomi meme na phénomène pantalon bakomi kokata yango ti nayebi te. Bon, toloba nini? Toyebi te toloba nini. Okomona moto azwi pantalon, toyebi biso toyebaki pantalon bato bandaki kolata yango, pantalon ekatana, eza bato ya maboma, toyebaki bongo. Bo toyebi te lolenge mondele mpe akomisaki moto moyindo liboma. Ntango mosusu tomibenga yango quand même bongo, tokóma maboma, tokóma maboma. Boni boni yo mwana mwasi, elenge mwasi, elenge na nzoto ya kitoko, tata mokili akeli yo, mi okozwa pantalon na yo, okati mipende nyonso libanda. Elenge, ntango mosusu mpe nano obali te, ntango mosusu mpe si obala. Pasi, mawa mpe soni. Bolandaka émission Eliki alobi ngai elenge elekaka na Vuvam Télévision. Kuna bokozwa mateya makasi mpona bilenge, me biso tozali koinsiste mpo na bino, mpo libaku tozwi ya mokanda oyo ngai elenge ezali kolobela mingi bino bilenge. Ezopesa pasi. Nzoto ekomi eloko ya kosakana, ekomi eloko ekobo. Na ngai elenge 1 mokomi mokanda akomaki, ekozala malamu ngai elenge mwasi nabatela kimoseka na ngai, ngai mpe elenge mobali nakomibatela, mpo bana na ngai nakobota na mobali na ngai bazalaka na makila ya tata na ngai mpe makila ya ngai moko mwasi. Me lelo biso bilenge basi, lelo biso bilenge basi, lelo biso bilenge mibali, elenge mwasi oyo aza nano na 18 ans soki otali na parcours ya bomoi na ye okomona kimoseka si ebeba, aleki na basisi mungwetu, aleki na bavie maskis, aleki na bato nyonso. Etango akokende bongo kobala, akobota bana oyo ntango mosusu bazo reflete image ya mobali na ye te. Mpo na nini? Mpo akomisaki nzoto esakanelo. Nzoka kibolenge ezali eleko oyo esengi toconcentre baenergie mpo na bolamu ya mabele na biso. Tosalaki emission moko eleki, tolobelaki mpe kaka mai oyo. Lelo bilenge mpe mosusu bazali kowuta mikili ya bapaya, soki aye lokola kaka ezaleli wana oyo mopaya akotisa pai na biso ya komiyina, ya lolendo, ya bilengi, okomona elenge awuti mikili ya bapaya aye awa ntango mosusu na makoki ya mingi te, me lokola lolendo ekota epai na biso, okomona elenge akimi milie na bango, abia nga nakovanda na milie na biso te, kuna mabulu ezalaka. Ah, nga natikaka ndako ya manzanza epai na biso to ndako ya chambre salon, ah, lolenge ezaleli ya malonga te. Bilenge bake kovanda na botel na baflat, bake kolue ndako na bacommune oyo ntango mosusu bao bakanisaka eyebana to ya makasi. Bilenge bamipesi mingi na kati ya masano, azofanda na kati ya flat, afutaka ntango mosusu 30 dollars, 50 dollars, 100 dollars. Zwa 100 dollars fois 30 jours, osala combien? 3000 dollars. Mpo na nini te 3000 dollars wana otindaki yango okoka bo kosalela mai ya motuya to ndako ya kitoko epai na bino? Bandeko balandi, bilenge tozali vraiment na kati ya distraction ya makasi. Do bilenge tozali kosala maye mingi oyo ezali na litomba moko te ya malonga na kati ya bomoi na biso. Nzokande ndenge mokomi mokanda akomi, etape na biso ya kibolenge ezali etape oyo tozali na bokasi oyo esengeli toyeba kotravaille mpo na intérêt ya bomoi na biso mpe lobi ntango tokokóma bongo bampaka. Tozonga kaka na kati ya mokanda, mpo ezopesa pasi mpe mawa ntango tozali koloba boye, pamba te biso mpe tata ntsumbu tozali elenge. Ezopesa biso pasi mpe mawa ntango tozomona mai ya boye bazali kokomela biso. Bozwi libaku ya malonga, bandeko, na eleko oyo bozwi ntango mosusu moto azali kolamusa makanisi na bino. Ntango mosusu bakulutu balekaka bazwaka te libaku ya moto oyo akolamusa makanisi na bango, bazwaka ntango mosusu libaku te ya etando to televizio oyo ebanda bongo kolamusa makanisi na bango. Me bino bilenge ya lelo bozwi chance, chance ya makasi koleka, eza libaku ya motu ya makasi bozwi. Biso na bino tozwi libaku, pamba te tozwi moto mobimba oyo azali kokomela biso bilenge mokanda. Tozwi moto mobimba, tozwi etando ike mobimba, televizio mobimba oyo ezali kolamusa makanisi ya bilenge. Tozwi emission mobimba oyo ezali koteya bilenge. Eza chance na eleko oyo tokozala ntango mosusu na raison te, tokolobaki te, toyebaki te te. Biso tozwi libaku ya kozala na etando ike mpe na moto azali kokomela biso mikanda. Ndenge tolobaki mbala eleki, bino baboti, bino baboti, bino baboti, bosomba mikanda oyo, bosomba mikanda oyo ngai elengi 1, 2, 3 kino na 4. Tosengi na bino, ministre na biso ya EPST, na botosi nyonso, bokoki mpe kozwa mikanda oyo na beteyelo, econtribue na morale ya bana, pamba te soki bilenge baza préparé kobanda déjà na mibu 5, 5 à 6 ans oyo bana bakotaka na primaire. Bazotanga deja buku oyo batangi mai ya motu eza bacomprendre yango, ekozala difficile mpo majorité ya bilenge base livre na kati ya bosoto tozali komona lelo. Lelo bilenge bakomi ntango naza nano elenge, tika nabuka mikuwa. Nayebi te soki tointerpretaka eloko wana ndenge nini. To babike buka mikuwa, bino bokatisaka kobuka mikuwa yango kovandisa masanga na mesa, to ozwi marto, ozwi maboko na obandi ko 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 te. Ntango ozali elenge, buka mikuwa elingi koloba ke concentre énergie, sala mosala oyo lobi na kibopaka kokosala yango te. Mais biso tointerprete mabe. Buka mikuwa elingi koloba sakana na kibomwasi, sakana na kimobali, mela masanga, lata nyonso. Économie c'est rien, économie c'est rien. Naboyi nakufa batianga maboko na poche. Lelo ezolobama epai ya bilenge, nzokande balobi totala baye balekaki lobi. Lelo baye bakoma loba yango, ah, ntango na biso, ntango tozalaka, ah, nga nasimba mbongo, ah, nga nasakana na mbongo, peti bosakana na nga te, nga nasimbaka mbongo. Me nini esali moto akoloba kaka nga nasimbaka mbongo? Me lelo ezomonana te, mpo bango mpe bamipesaki na distraction. Me lelo biso mpe bilenge toloba susu lobi ke ah, nga mpe nazalaka te. Balobi moto akwei na nzete ya mbila na ntongo, apesa baye ya 12 heures mayele. Toza na libaku ya malonga, biso tozali na libaku ya malonga ya kozwa moto mobimba oyo azali kokomela biso mikanda ya boye, mpe ya kozwa televizio mobimba oyo ezali kolamusa makanisi na biso. Tobandi mabe ezali kokola se kokola, mabe ezali kokola se kokola. Bilenge ya lobi, bampaka ya lelo, batambolaki mpe mingi batambolaki bo elongobani te. Ezaleli oyo wana yango mpe lelo batikeli yango biso, tozali kokoba na yango. Oyo mokomi mokanda azali bongo ntango mosusu kotalisa biso mpe kolimbolela biso. Lelo tozali kolata basupana, bango babenga yango bapatelefan. Lelo tozali kolata bamobondo, bango babenga yango bagudaguda. Mokomi mokanda akomeli biso mpe boye, lelo mpe tozali kotela, lobi mpe bilenge mibali mpe bilenge basi batelisaka nzoto. Mokomi mokanda akomeli biso bajare ya baproduit bateliselaka nzoto: bambi, bavenise de Nilo, badorothée, bacheaton, baclair extra, batopifram, barico, basepso, bamililo, bamekako, bajaribu. Yoka bakombo basavon, yoka bakombo bamafuta. Lobi mpe batelaki kaka ezaleli oyo wana ya bilenge ya lobi, bakulutu ya lelo. Biso mpe bilenge ya lelo oyo tokokóma bakulutu lobi, tozali kokoba na kosalela yango. Banzembo ya bosoto, mbala eleki tozalaki na masolo na bandeko mo tozosolola. Lelo majorité ya bamusicien bazali kosala succès baza mpe bilenge. Bomeka kopalpe, bomona majorité ya bamusicien bazali kosala succès lelo, na ndimi te bakomi na ba 60 ans, baza kaka na bamibu do na ba trentaine, ba vingtaine, okomona bango wana. Mais sika babilenge oyo wana basala banzembo oyo ekolamusa conscience ya bandeko na bango bilenge mpo bakɔta na kati ya mosala mpo na tombwana ya mabele na biso. Me komona mingi babilenge wana bazali kosala banzembo oyo ezali lisusu koavanse to kokotisa bilenge na kati ya vie ya distraction. Soki lobi bilenge ya lobi oyo bakomi bapaka lobi, lobi mpe balanga nzembo, basalaki banzembo ya bosoto, banzembo ebele mpe ya malamu te. Eza na banzembo ndakisa Niekese. Soki oyoki maloba eza na kati ya nzembo ya Niekese, oyoka maloba mosusu: mobali alingi ngai, me alingi toyebana kaka. Bakulutu boyebi banzembo lokola Ngai Mari nazwaka mingi, Ngai Mari nazwaka mingi, mobali akapinga asombeli ngai mobilieti, oyebi babuto boni afongolaki. Banzembo ya lobi, ya boye, ya lobi, ya bilenge ya lobi. Lelo mpe tobanda kozwa babilenge nyonso bazosala succès, zwa banzembo na bango, zwa banzembo na bango, okoyoka kaka kimwasi na kimobali na kati, kimwasi na mobali na kati. Bilenge tokoti mingi na vie ya distraction, tomipesi mingi na kati ya masano. Esika oyo bilenge bavanda, ndenge tolobaki na ngai elenge 1, okomona bilenge mosusu na kati ya lopango na bango baza na espace ya monene, baza mpe na mai na lopango, esika sala ata mokala matembele na bitekuteku eboti mpe akangisi mwa mopiko atie na porte ya ndako, ateki, akoki mpe kozwa makoki na ye asupporte mpe betide ne ntango mosusu ye moko. Me te te, bilenge basi esika oyo aconcentre baenergie na ye, ayekola ata ndenge bakangaka suki, ndenge batongaka elamba te. Ye lokola tata mokeli asalaki ye nzoto ya kitoko, alobi ee eh, eh, nzoto oyo nde instrument to biro na ngai to butiki na ngai yango oyo. Akotambusa nzoto, akoteka nzoto, nzoto ekomi esakanelo. Nzoka ntango ozali kosakanela nzoto na kibomwasi to na kimobali, milimo nini ozobenda pene na yo? Lobi ntango okokoma na eleko obala, makambo okokutana nango, tata mwasi ndoki, noko ndoki, papa ndoki, mama ndoki. Me nzoka na kibolenge otambusaki bomoi na yo ndenge nini? Tokebela, tokebela. Ntango nano obali te, yeba komibatela kimoseka na yo. Bandeko balandi emission ya boye, mokanda ya kitoko boye, toza oblige ya kocontribue mpo na tombwa ya mabele na biso. Toza oblige, eza obligation na bisika nyonso ya bokeseni. Ozala journaliste, yebake naza mopanzi sango, emission nini esengeli nasala, naza alanga nzembo, nzembo nini esengeli nayemba, naza moto nayemaka to nadesinaka, dessin nini esengeli yo desine. Nabanzi bandeko, kibolenge eza etape moko eza sacré oyo esengeli na biso to faire, donc tosala bokasi mpo na tombwa ya mokili na biso. Lelo bandeko balandi, bele ya bilenge tomipesi na vie moko elongobani te, ya bacomparaison ezangi ntina. Tokomi kowelana ya koluka koyeba nani azali champion na kolata, nani azali champion na komela masanga, bamasanga lolenge nyonso tomeli na kati ya mabele na biso, bamabina ya lolenge nyonso tobini na kati ya mabele na biso. Lelo na kati ya mboka na biso, botalaka bamabina boni ebimi awa, bamabina mosusu kaneton alezema, babina mosusu machete lekwangola kata ye, bamabina mosusu tobini awa ya lolenge na lolenge elongobani te, bangwabe, bakavasha, bamayeno, bavashavasha, bamobondo domi soki mombombo domine, baekonda sakade. Mboka oyo kaka bamabina na bamabina. Ntango bilenge ya Europe bavandi bazoluka basala ndenge nini bakoki kosala mpo bamaintenir tombwa ya mabele na bango, biso banso toyebi ordinateur esika yango ewuti, ezalaka tala ordinateur ya monene, mais lelo baperfectionne yango ekomi ntina ordinateur portable. Toyebi batelefone esika ewuti, ezalaka na telefone mosusu omemi yango tala monene lokola lipa boma ngai. Wana napesi bandeko na ngai ya Congo foi mbote, bango bayebi lipa boma ngai, tala telefone monene. Mais lelo tokomi na ba smartphone, telefone ya moke, ba android. Bilenge ya bamboka wana bazali kosala bokasi, bazali kosala bokasi. Lobi tozalaki na batre ya minene, tokomi lelo na ba TGV na ba metro. Lobi tozalaki na ba television ya kunki, television ozofina butu ta kakakakakaka, mais lelo tokomi na baécran LED, ba plasma. Lobi tozalaki na bajare ya mituka ya lolenge na lolenge, mais lelo tala mituka tokomi nango lelo. Pamba te bajeune ya Europe, bajeune ya Amérique, bajeune ya Asie, bajeune ya monde arabe bazali koluka kosala mpo na tombwa ya mabele na bango. Mais biso bajeune ya Afrique, bajeune ya Congo, nini tozali kokanisa mpo na tombwa ya mabele na biso? Nini tozali kokanisa? Nini tozali kokanisa? Nini tozali kokanisa? Toyeba ke Europe bilenge na bango bayebi ke toko maintenir toujours Afrique na se mpo ezala toujours esika tobanda kokende kozwela makoki mpo na kotonga mabele na biso. Siko biso bilenge ya Afrique tokokoba kaka kolata bakupe ya se ya ballon, tokokoba kaka kozala manipule, tokokoba kaka ke soki mikano badirigeant balingi bazwa fo ewuta kaka libanda. Badiri, ba, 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 bilenge ya Afrique ndeti lelo tozomonama ezoleka mpona président honoraire, presse ya libanda bazo ridiculiser mokonzi ya mboka Congo. Mais bilenge bavandi, est-ce que bilenge pe ya Afrique bakoki ko ridiculiser président ya France, président ya Amérique, pe bilenge ya bango bavandi kimia, pe presse na bango evandi kimia? Non, majorité ya bato baza na presse mingi bilenge bazali. Mais totala bilenge ya Afrique bazofinga dirigeant ya Afrique, bilenge ya Afrique bazingi maboko. Bazo critiquer dirigeant ya Afrique, bilenge ya Afrique bavandi bazingi maboko. Solo bilenge ya Afrique biso nde bokasi. Totala bilenge ya Europe, baye baza na bandeko na baEurope bobenga, bandi baza na ndeko na Amérique bobenga. Est-ce que bilenge ya Europe yoka ti bakenda mpe bavandi na baeglise nde biso tovandaka banda lundi tu dimanche kolanda manaka bapaya? Nandimi te, nandimi te. Bosomba buku oyo, bokende na avenue Ngiringiri numéro 50A, bosomba babuku oyo. Kasi ebongi na biso nini kosala vraiment biso bilenge? Esengeli totonga mokili na biso, toconcentre baénergie na biso po lobi bayeba koya tozala exemple ya malonga. Tolanda te bilenge ya lobi oyo bakomi bampaka lelo, pamba te batongi Afrique te, batongi Afrique te. Na bino mpe balanga nzembo, bozoyemba banzembo ya bosoto, boyebaki bana ya bana na bino bakolobaki bozalaki maboma, bakoloba bozalaki maboma. Pourtant bakotala banzembo boyembaki, babaki ya papa na biso vraiment azalaki liboma, koko na biso azalaki liboma. Mais boyemba banzembo te mpo na mbongo, mais boyemba banzembo oyo lobi balobaki te tozalaki na grand frère, tozalaki na papa, tozalaki na koko oyo akontribuaki mpo na évolution. Totala nzembo na komitunaka, boyebi mbula nini eyembama, mais ti lelo ezo révolutionner makanisi ya bato. Solo bandeko balandi mokanda oyo, boluka yango. Esengo ezalaki ya makasi ya kopusana pembeni na bino, bino bilenge biso ya bino tata Ntsumbu. Toyelaki bino buku oyo mpo tolamusa na makanisi, toyebaki ezali eleko oyo esengi tocontribue mpo na tombwa ya mokili na biso, mpe lobi bayeba koya lobi balobaki te bilenge balekaki bazalaki vraiment ndakisa to modèle à suivre. Soki tokomelaki bino na kitoko boye, ezalaki grâce ya équipe technique ya Voam Télévision. Kuna tokei komona bongo tata Kwaku Maisha, cameraman ya balongo bango nde topesaka bino kaka ndakisa ya molambi akozika mpona kokata matungulu, akozoka me kaka mpo supu ebima kitoko mpo bolia. Bango mpe bavandaki na nsima ya bililingi to na nsima ya kamera mpona koyeba kosala ndenge nini tokoki kosala mpo tata Ntsumbu Mayimona mokanda oyo akumbeli biso ekomela bandeko balandi kitoko. Bazalaki bongo elongo na tata Mbala Matsadila, tobosani te les superlatifs absolu tata Ntimba na tosungamaki lisusu na toli ya Cordon Kivuya, tata Pero Kwakombe mpe baasistaki biso ntango tozali kotourne bongo émission oyo mikanda mya boyebi. Bokoba na kolanda Vam Télévision. Lelo tokumbelaki bino ngai elenge de na bino bayebanso, bokobaka na kopesa confiance na émission mikanda mya boyebi. Tozongisi matondo epai na bino. Tika ete kimia ya Fumu Kimbangu na eleko oyo. Eyingela o mabota na bino. Tokutani na mbala ezali koya. Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso, tobatela yango, bandeko. Mboka oyo etika bakoko, motema ya Afrika.